makamba famille ngam na kufana tu mtu kufana sana. Mais to kubando asko discuter na miswa batu. Non, oncle. Est-ce que vous Tokyo sengo bolimbi site pesa biso atane jusqu'à quelques minutes. Pona nini? Non, ils en ont quoi makasta. Uzobanga nini kasi? Ngai na banga. Nabanga Yunani. Uzo swana na Mais ça prophète de l'église na ye. Depuis au banda ko sambela ko salela nzambe ata ko bikisa ata ko bengana ata mustike ya pamba ezate. Ozakaka na munene ya Bible na maboko ata biloko soki tolobi boye komi azofinga azan ezako finga te. Je te parle la vérité. Musale nzambe Yesu alobi soki bomoni bilembo na bikamwa te bokondima te kenga na zana bomo. Libéré au nom de Jésus. Reçois le fait de la Pasa kataraba super taliaka. Sunde kelebo sataka la baba. Sakelebo siaka. Sakelebo site. Bukalabo sataka. Shalom et merci très chers téléspectateurs, téléspectatrices partout Bozolanda Bisso dans le monde entier. C'est toujours votre humble serviteur Miel Kabon, le fruit de l'éternel et Nzamba Salikraski. Tous à la Liboso Nabeta Nonabino, je profite de saluer tout le monde dans le monde entier, partout en Irlande, Français, Paris. Bozolanda Bisso, toujours avec votre chaîne que vous aimez toujours, des prophètes Emmanuel Tuvi et l'homme de miracle que l'homme que l'apôtre Moïse lui avait présenté na ville à Braza, bato Braza, Brazzaville surtout saluer bino et tolobinja mbayala na bino partout vous allez toujours, comprenez-moi, ma famille toujours au Braza, merci toujours qui est toujours un prophète Emmanuel toujours l'homme de miracle. Shalom papa. Oui, shalom, shalom l'homme de Dieu. Les fruits de l'éternel. Merci, bonne évolution, bonne santé. Ça va, Dieu est en train de nous faire grâce de temps en temps. Merci. Est-ce que vous pouvez me liboto bazolanda biso? Mungu umba kila yoyote tunakurudishia utukufu kwa muda huu. Jina lako linulike na jina lako lipewe sifa. Na muda huu Bwana tunaalika uwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu itawale ndani yetu. Kila yoyote anayefuata Bwana mission hii apokee miujiza katika jina la Yesu. Ngolu faveur na yo tambula na mutu nyonso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Merci, merci, merci l'homme de Dieu. Tu s'appelle Goyamon la plante sous la mukona lelo. Et il avait un sujet profond pour la bateau bazolana na monde zati na lobi benga sa famille. Vanessa Libotanayo et le prophète Emmanuel a déjà Liboson est en Nonabino. L'homme de Dieu, je vous ai appelé pour qu'il soit sur les lormons à Libota Bato Apoto Balandarayo. Et sur un sujet, ça va nous aider encore beaucoup. Et l'importance des miracles dans l'église. Parce que Bato Balobi, miracle, Batikalango, Banganga, Banani, mais chrétiens en église, on a besoin de miracles parce qu'il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Okay. Mais j'aimerais parler pourquoi l'importance des miracles aussi. Dans l'église, ça demande aussi ça. Posez vraiment question moko ya kitoko makasi l'homme de Dieu. Merci. Nato sako makasi pe na honora ko chose na kati na yo. Ngana linga kampe to naviguer na kati ya ba écriture. Parce que na kati ya écriture nde nazwaka ba faux pasteur. Amen. Amen. Na kati ya ba écriture nde nazwaka ba toyo ba bengami na nzambe te. Ngana sepelaka ba écriture makasi. Parce que yango esungaka biso pona ko convaincre batu. Merci. Marc chapitre 16, le verset nango 15. Bible lobi, puis il leur dit, allez partout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira, baptisé, sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. 17. Question na Yozawana. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Yoka. Ils chasseront les démons. Ils parleront de nouvelles langues. Et puis 17, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne verra point du mal. Il imposerait les mains aux malades
et les malades seront guéris. Yoka. Le Seigneur, après leur avoir parlé, fit à lever au ciel et il saisit le droit de Dieu. J'aime 21 tout sauter, tikata tout sukawana, na 19 wana. Voici les miracles qui accompagneront. Voici les miracles qui accompagneront à ceux qui auront crié. Vous voyez bien, na kati ya biloko tuninga, importance ya miracle na église ou bien na monde, ezo sunga bana ya Nzambe. Parce que yesu alobaki soki bomoni bilembo na bikamwa te, bokondima te kenga na za. Komona ke ezana ba passer moko mususu lelo ba faux passer nga na benga kabango bazo lekisela ka bana Nzambe ngonga batondani na mokili na poto bazana option a prophétiser kate. Oui, a prophétiser kate. Yo somona yo mosala Nzambe mobimba. Depuis obanda ko sambela ko salela Nzambe ata ko bikisa ata ko bengana ata moustique ya pamba ezate. Ozaka na munene ya Bible na maboko ata biloko soki tolobi boye komi azo finga aza eza ko finga te. Je te parle la vérité. Musale Nzambe Yesu alobi soki bomoni bilembo na bikamwa te bokondima te kenga na zana bomo. C'est-à-dire miracle zelo komoko ye komema accomplissement que Yesu akufa te akufa se ko appelle lo azana bomo. L'homme de Dieu, il a une question par rapport à Nango. Alobi, voici les miracles par rapport à l'écriture au Tani. Voici les miracles qui accompagneront à ceux qui auront crié à mon nom. C'est Nabandimi Baruto sa miracle. Nabandimi. Donc, netinga na komi komona. Sur Bandimi, pourquoi Baluka ba prophète? Parce que les miracles accompagnent. Non, chaque yo moko lobi mondimi. Les miracles yondo zo kansa mabe croire wana. Yoka na yebisa yo. Les miracles accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Prenons l'exemple de la femme du père Tedissa. Elle avait la foi, elle avait tout dépassé ce qu'elle avait. Elle dit ceci: si je puis seulement toucher le bord de son vêtement. Donc elle a crié, elle avait une foi authentique que ce qui a poussé à Pembeni à Yesu. Il y a des dimensions de foi, il y a des multitudes de types de foi dont s'il y avait l'état, je pouvais énumérer, mais prochainement, je vais énumérer. Il y a la foi, si le prophète Emmanuel prie pour moi, parce que Yesu a lobby, ceux qui auront crié, c'est-à-dire à imposer Moutounio sauter Moutounio soit Andima. Yemoko a lobby que ceux qui auront crié sera sauvé. Alors, c'est-à-dire quoi? Makambo ya miracle, les autres dépendent de la foi ya Moutou. Quand le prophète va prier pour moi, si tu n'as pas la foi, ne m'appelle pas. Quand le prophète va prier pour moi, je serai guéri. Ce n'est pas dire que non, un chrétien, non, Jésus-Christ est venu pour sauver le monde. On était rejetés. Quand Dieu a aimé le monde, il a envoyé son fils unique qui a fait que quiconque croit ne périsse pas, mais il a la vie éternelle. Mais cela ne veut pas dire que non, ceux qui t'ont dit Jésus, tous a besoin d'un miracle. Non, qu'on dit Jésus, c'est d'abord. Tous Elikia, il y a hérité le royaume et Nzambe. Mais ce n'est pas dit parce que nous avons cru au Seigneur, bah démon bah qui combattre bisoté. Ceux qui t'ont dit Jésus, c'est réalité. Mais parce qu'il avait une question que leurs disciples nous sommes errés parce que les esprits obéissent à nous. Mais Christ a balou lobby erré, c'est le nom qui est écrit dans les livres. Et ne faut pas être parce que les esprits ont quitté, vous a obéir. Oui, parce que les démons vous obéissent, mais parce que vos noms ont été écrits dans le livre de vie. Mais ce que le prophète, tout le barrage chambre va prophète. Pour eux, toujours les miracles, mais il n'a pas l'enseignement parce qu'il y a un autre lobby qui est prophète, le prophète deux types de prophètes. Le prophète a réseaux sociaux, un prophète de dons. Mais il n'a pas les prophètes des ministères. C'est ce que vous avez un scandale. Vous avez un pasteur, un faux pasteur, un faux prophète. Vous avez une auction, des bango, des bazo finga biso. Aleka parce qu'il y a un opéré miracle. Asalélingue émission. Oh, pour nani ba miracle. Est-ce que miracle bandi lelo? Ba sacrifice. Soyez bien dans un programme à prière à 121 jours. Nazo se sacrifier. Nazo se sacrifier. Bon, yo moko imaginer, je suis en train de me sacrifier. Na oli ya mabe, nazo me la mabe, nazo la mabe pour na koluka auction. Na opéré miracle yo finga. C'est pourquoi sommes na ba yo nyoso même batonda mi na église même na poto. Bazo elisa bandimi na bango alobio
na Kinshasa kuna bayokani po basalaka miracle. Est-ce que vraiment biso tokoki koyokana ba prodige ezosalema na mboka oyo peza biso toyokani ville mosusu? Non, baza bafo babengaka secret. Papa ministère na nga aza na posa yoksho kaka bango bazoyebisa bandimi na bango me bandimi babengaka kaka bandimi bakendeke na bandako na bango bapasser bakendeke na bandimi bango. Merci mon prophète Emmanuel. Numéro 100 en bas de l'écran, appelez l'homme de Dieu, le prophète Emmanuel, partager et s'abonner. Lola peut s'abonner pour Nayo, l'homme de Dieu. Il avait une famille à Lukayo. Je ne sais pas, par rapport à la permission Nayo. Et ce qu'on va permettre, parce que qui consultation va l'obiter. Au monde de l'autre, tout ça, on peut que oui, s'il est un vrai Dieu des miracles. Alors, ils ont battu le lot, vendu des techniciens, des caméramens. Babi des miracles prophètes. Ce que vous avez fait au Moko Bayaki, les botanda mbazuka qui me battent bazana réception on a besoin na yo. Alors on a permission na yo si tu vas nous aider na liboto bazolanda biso na monde là-dessus merci papa mien. Na permission na yo soki oko permettre biso to yamba mama to libota oyaki pona ko zala liboso na yo na permission na yo. Ce qui permettrait merci beaucoup avec tout le monde qui nous suit. Numéro c'est en bas de l'écran. Appelez l'homme de Dieu, le prophète Emmanuel et l'homme de faille, l'homme de miracle. Et si tu as un problème, j'espère que Dieu va vous visiter encore à travers l'homme de Dieu, le prophète Emmanuel. Et benga biso, benga l'homme de Dieu, partagez, aimer, s'abonner. Et Lola et Kopambolayo, j'espère que Mama Azakati Nabiso. Et namoni déjà maman Zali, mbote maman. Mbote papa. Micro neza opela maman. Merci. Mbote maman. Mbote papa. Obenga mina kombo nani? Na benga mina kombo ya Sœur Yolande. Maman Yolande, l'homme de Dieu. Namoni maman Yolande Zali, au sujet de vous, de lui questionner encore. OK, maman Yolande. Boni. Bala mon papa nangai. Merci vraiment, Nandingi a accepté qu'on y embangaille vraiment. Parce que Ngai Nazaka na Allemande, Nazananga na Allemande, Navala Allemande. Bon, nalandaka autre na YouTube, nalandaka émission na yo. Nandingi osalela kabatu, ndingo sambelaka. Voilà, Nzambe na yo, ndingi asalaka. Amen. Bon, et là, vraiment, et poussinga koya wa prophète. Na yeki puna kunda mama nangai na mama nanga akufaki liwa moko extraordinaire te en tout cas isala kinga pasi eloko ni poussenga pembe na yo parce que ngai moko na kati Allemagne naza mosa libala et ceux qui naza na complication libala nanga na mobali nanga vike nazo simba bana te donc nazwaka nanga bazemi mais bazemi zolongwa nazwa bazemi zolongwa na lelaki mama maman nanga lobi ayebi eloko mosusu te tolukeloki ya Nzambe donc to soyina maman na koloba une semaine maman lobi nanga il faut prier il faut beaucoup prier il faut okutana basali ya Nzambe pesa confiance na Nzambe maman lobi nangai il faut okota mabondeli okubota Nzambe apesaki yo libala apesa obana apesaka libala apesaka na bana apesaka complété. Donc, tu as une maman qui 5 à 6 jours, maman n'a kofi. Wow. Maman bélité. Maman outi douche ko sokola zo zonga kwe. Koko ya kwe bazwa maman mena hôpital boy maman kofi. Donc, esalinga pasi. Liwa maman nanga en tout cas na moni vraiment dirait que peut-être espoir na zaki nango pona zala na mobali to na Allemagne kuna nakumu bayata na kuzonga mboka mo to na komia wanga bino nazelena na sisa matanga ngabiloko na zafu na mona prophète vu que opesaka adresse opesaka na numéro na yo ngabina insister ngabifo na mona yo na bengaki nde na yambaki batu na yo ya réception ba pesinga yi jour na ya po oyamba ngai yango boya pousa mpembe na papa Olobi uti Allemagne. Oui. Nzambe asungayo. Mes condoléances d'abord maman. Merci papa. Nzambe asungayo. Eza nzela ya batu nyonso tobengi liwa mais
ngana liwa nyonso eza liwa te. Il faut otelema ovanje liwa ya mama na yo kolela te. Zwa courage, fortifie-vous. Nzambe asunga yo. Olobi mama oti okufa il y a combien de jours passés? Depuis tokundi maman, ça fait déjà 2 semaines. Hein? Okay. 2 semaines. Vraiment. Oh, donc omeli na Kinshasa awa. Merci beaucoup. Na umeli par rapport ya koya pona liwa donc na koya banda tokundi maman 2 semaines nga na ko sala ekoza ata ba 9 8 jours. Ah, après l'enterrement. Oui, te na yaki maman déjà kufi batie na morgue après nga na ye. Ah, Voilà. Bon, problème te. Toza kuna te. Nzambe asunga yo pe asala yo ngolu. Amen. Je crois oponi nzela malamu ya koluka Nzambe pona koyeba liwa ya mama na bino eza ndenge nini. Voilà. Plupart ya batu ya ba prophète aveugle to pe ba pasteur aveugle bazo kofinga to pe ko minimiser consultation prophétique et bandi lelote. Il y avait aussi dans la Bible un homme qui avait perdu les ânesses de son père. Il s'appelait Saoul, à Kende Koluka prophète. Lelo, ba plus ignorant de bazo ignorer lelo ba sala nzambe ba prophète mais le ministère prophétique est bandi lelote. Pendant que ozo yebsanga liwa ya mama na bino nazomona kombo ya Albertine, c'était le nom de votre maman. Oui, oui. Je vois quelque chose à la fin lokola baseka lokola weekend boy baseka weekend lokola famille ya côté ya papa ya mama na bino kombo ya munene ya mama na bino donc oui wana no na bango ya famille voilà. Nzambe asala yongolu oyebi ke liwa ya mama na bino eza mosika te euti na famille na ye moko Papa na famille ya mama nanga ah famille ya mama nanga oui basambelaka basambelaka oui yo kanisi kosambela nyonso nde eza kosambela eza na kosambela eza mpe oyebi ke na bandoki mpe basambelaka mpe Nzambe ayoki bango mpe ayanoli bango na miyibi mpe basambelaka na bademo mpe basambelaka Nzambe ayoki mpe ayanoli bango bango mpe baza baserviteur ya Nzambe. Il y avait un homme qu'on appelle le fou de Gadara, qui n'a pas de démon à Katine. Lorsque Yesu a Katisi Kuna, ba démon basali prière papa miel. Ah oui. Jésus-Christ, le fils de Dieu du Très-Haut, nous te supplions, ne nous tourmente pas, mais ordonne-nous d'entrer chez le pourceau. Yesu pe abingani bango akoti bango na ba pourceau. C'est-à-dire Nzambe ayoka ka losambo, Nzambe aza pona batu nyonso, mais Yesu aza pona ba chrétien. Merci. Et loko ezobo ma famille na est-ce que na famille na bino ndenge oyaki consultation vous êtes seul au tamboli yomboko ou bien non on est avec mon oncle hein. ton oncle oui yende nazo tambola na ye nazane vraiment moi mingi na ba course na ngai nazane zemino ya liboso ebimi ya mibale ya misato ti 4 fois. Voilà papa. Il y a quelqu'un qui est derrière ces choses. C'est la personne qui est dans ta propre famille maternelle. Et sur ça, il y a liwa ya mama na bino. Parce que nazo yoka kombo ya Jérôme ezanani. Aza oncle na ngai. Aza wapi? Aza banda. Est-ce que si il y a Bayaki bazai batumi balé na moneba on a réception. Parce que c'est ça cette voix-là. Oui, oui, on demande à la technique ba sunga biso parfois pour na to sunga to kotsa d'abord ndeko oya zalibanda. Mais Pona ayebite ki nga na ekuta na prophète, na ebiseke kaki na na course moko na sala. Ayebite? Merci, on arrête d'abord pour na to kotsa ndeko oyo azakati na biso. Shalom, bien-aimés dans le Seigneur, que mon Dieu vous bénisse. C'est l'apôtre Moïse Kassoumou depuis l'Afrique du Sud. Nazos annoncé na bana nyonso ya Paris, Belgique, Allemagne, bana nyonso ya Poto, Maya Faya, Obolukaka, ils ont déjà na Paris. Ozana moi naza autiste, difficulté à Kobo, Maya Faya, ils ont déjà na Paris, na Château Rouge, na agence ya Global Express, et pas ya Patrick Maloavengi, Maya Faya, ils ont wana.
mai ya lobiko, mai ezolongola ba sida, mai ezolongola ba cancer, mai ezolimwisa ba prostate, mai ata balobi babalaka yo te, oza na bututu, oza na libabe malchance. Je te dis l'apôtre Moïse, mayo bomone sekusa bibembe na Kinshasa, mayo bomona bayana mutu aliboma basopeli mai ameli mai ya biki, bokende mbango na Château Rouge na agence ya Global Express et pas Patrick Malaveni mai ezawana somba 10 bouteilles, somba 20 bouteilles, somba sala provision ya mai parce que tu ne sais pas problème ni ne kokyo bimela yo. Et puis mai ezebelete mai etikali mukie bato ba weleli mai etikali au moins plus de 7 cartons, bokende mbango bosomba mai etikali tika nzambe nanga pambola bino. Soyez énormément bénis au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Tout est possible à celui qui croit. Reçois les faits au nom du Seigneur. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est de la part de votre humble serviteur, le prophète Samuel Wanzambi, le fils de l'apôtre Moïse Kassongo de l'église de la Restauration. Nous sommes à Paris, en Allemagne, Bruxelles. Il n'y a que des miracles, Tomaya Faya. Ils sont déjà à Paris, Château Rouge. Et pas il y a Patrick Malouavangi, Global Express. Zambazo Salana Mai. Mayo Ebiki Sakabatu Oba Tambolate. Maye Ebiki Sakabatu Maboma. Maye Ebiki Sakaba autiste. Maye Ebiki Saka toutes sortes de maladies. Maye Fongo la chance ya babala, ba chance ya finance. Maye Oyo et Bondelami pendant 150 jours. Et ça déjà à Paris. Yo Moutole la Kamaya Faya. Bokende Belé na Global Express. Et pas Patrick Malouavangi na Château Rouge. Zambalo la Kopambo la Bino. Efficacité du travail. Au numéro 25 de la rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Merci Damoni Ndeko déjà za Katina Bisoyo ya Koti Ndeko Mobali. Mbote papa. Fanda nanu. Te vanda d'abord papa, vanda d'abord. Fanda yo vanda nanu. To s'excuser d'abord. To sengi bolimbisi. Maman, est-ce que tu peux savoir papa micro? eloko osengaki nga naye kotika mpona mona bakamera liboso to naye kotika na makambo mosusu. Oncle, eza eloko osa badebate aza prophète mosali ya nzambe ngana yebi naza na mposa komona prophète. Oh, me ngai nde motu na ye ngai nde naza na mposa na ye sikoyo ozotambola na ngai makambo eza ya famille mpe ezali soki boyolingo oyokango makambo ya famille ngamu na kofanda to mutu kofandisanga me tokobanda sikokodiskite na miso ya bato. Non oncle. Est-ce que vous Tokyo Sengo Bolimbi c'était ça biso atane jusqu'à quelques minutes. Pona nini? Non, ils en ont quoi makaste. Uzobanga nini kasi? Ngai na banga yo nani? Uzoswana na yo. Mais ça prophète de l'église na ye. Pena makamu na ye. Uzoyebisa ngao banga ngana. Oh, papa, nayebi te. Moni bablo papa makamu to be barana bino. Oncle, en tout cas, avec beaucoup de respect, je vous dois, na singi yozwa kimia. Oyebi très bien, ndenge na nazali laka. Somo na ba maîtrise vous nazali te. OK, na yoka. On a mort ya ngai mwana bino, si c'est vrai vraiment na souci na ngai. Ndenge lobaka, pendongo loba. Tika yoka. Na soka yo papa. Azanoko donc oncle na yo. Aza oncle na ngai donc aza petit frère ya maman na ngai ya musika te donc mwana na bango pinza ya suka Yende Jérôme. oui Dona kombo na ngai déjà sopesa ngwa. Apesi Opesi kombo na ngai yawa. na pesi kombo te Donc yo sali makamu na yo do ngai moko tunakamu ndenge ni prophète kombo wana. Ya quoi aux à l'aise c'était pour nani? naza leste po ame alobaki na ngai te nazo komona ba ndazoloba na mungu. Est-ce que ba fingi yo awa? Merci prendre ndenge loko nazo respect. Oncle discussion ni est-ce que ndenga to tambola na yo nazo yebiso ke ozo ke tika en place boyo ke so ke tika pa moto boyo Te. nazo soka ke kota na mutuka naza ba Soki ba yebisa go bokota na restaurant yo lingaki otuna ba question yo so pourquoi ba koti na restaurant? Bakotuna nga okuni olia biloko nini. Na ko préférer biloko na lingi na lia yango na koluka na lia. Na olia biloko nyonso tu na kota. Yo sepela kaka go kota place ba restaurant neti okomi sika prophète aza okomi mal à l'aise.
yo moto za prophète na yoka ni yazo azana poussé na mnona yo. Mama ye azanoko na yo vraiment ya solo ndeko ya mama no ya solo ezaye. Oncle na ngai vraiment. So nazo tambola na ye parce que naza na confiance na ye azandi kwa mama na nga. Na mona ki no tambola na mama na nga. Donc depuis na yaki kini vraiment excusez nga prophète naza na confiance surtout ko to femme tata na. Yebisa ye pourquoi ye awa ya pe ye ba munke pourquoi ye awa. Oncle naza mwana yo mwana bino bolingaka. Oyebi situation oyo ezo se passer pour la vie na ngai. Eza lisoyo obetela bino te. Bolia mbongo libala mais jusqu'à maintenant nga nazo pesa mobali wana mwana te. Eza na volonté na ngai te ki o nazo zo bazeme te. Nazo zo bazeme ezo vanda te. Ezo bima. Donc nalandaka ye na YouTube a partir ya nani. Ona nalandaka ye. Donc na yekini. Attraper liwa ya mama et sepelisa ki ngai te. Et déranger kinga makasi. Donc na komi nga bino na koti jamais kozonga avant que na kutana prophète. Ndo mona yaki awa na boya ki koyebisa yo oyelimbisa ngai na manke o respecter mais eza ba bilo mususu sala koloba pe na nte yebi pe ndeko zalele te ba course na yo makambu na oza na ona yebi te donc na komi anga se passe nga bino fo na profiter na kuta na prophète na ebete ka oza na besoin na yo nga na ebeke to sola entre nga na ye excusez pas Ya lobi tika omoninga na yebisaka batu ki na salela kanzambe na banga kamutute. Et puis mission nanga eza pour accompagner ba famille ya batote. Ma mission c'est d'exposer les œuvres du diable pour que les salis entrent dans des familles. Parce que ministère nangeza ministère à libération des captifs. Nazo tu na yo lisusu mama noko penza ya solo ya mama na yo ndeko ya mama na yo ezaye Papa. Osenga les animes. Jérôme, mon oncle que j'aime beaucoup. O aza mwana kasi nanga bosinga na yo eza nini. Donc il y Oyebi a ke- des lobi na ngali kamunde ya ngono sala. yo za concerné na liwa ya mama na bango. Ko permettre ngai te. Nazanga awe sika bundi ba okangila ngai yawa. Na ndenge nini? Na ko simba yo kunzima teke mutu nda simbi yo. Nga ko simbanga. Mona zo banga boy. Look. Na lobi nga ko simbanga. Yo me ngande awa nde po ba bimi ba salwe ngande boye. Non, ko silikate ko koma na niveau na taza musala ensemble faut respecter. Nga o simbanga. Ezala papa s'il te plaît, prophète. O baki su seloko wana. Ko sibi ngai yawa. Mais c'est gênant, mais c'est comme si yo yebi, tu ne me connais pas, tu connais le prophète Emmanuel. O yebinga, tu ne me connais pas encore. Emmanuel c'est qui? Emmanuel c'est Dieu parmi les hommes. Wana yo. Omoni biloko na yo mike wana, oza ya kobangisa ngate. Omoni kiti kaka yo vanji wana, okobima normal ete. Soki pen na autoriser yo meka ba mystique na yo ndenge oko. Liwa ya mama na bino ya za concerné. Neto zone di matetika na exposé yo. Je vais t'étaler sur la table. Omoni ndeko na noko na yo ya za mabe. Ngonga même ba avortement yo salaka ya za concerné. Ah Non non. non. Na kota na famille na yo. Il y a lelo un mois passé. Nazomona précisément na mois ya septembre. Nazomona lokola discussion yo na mobali na yo na ndako. Oui, oui. Mobali na yo nazomona ye na kombo ya Robert. Oui, papa. Robert Onyakilonga. C'est mon mari. C'est ton mari. Oui. À la moussion na 3 heures. Nazomona na mois de septembre, je vois clairement le 11. Azoyebisa yo. Mais pona nini nazomona lokola ndeko na yo Jérôme azolandanga na mbeli na pongi. Le 11 septembre. Soki na tie tembe nazopesa yo numéro ya mobali na yo plus 49. Ou soit naza na tina ya ko exposer numéro ya mobali na yo te na réseaux sociaux. Tozongi le 11 septembre. Mobali no apesa vision wana te. Omoni loko lobi wana. Muta yebi lisolo wana eza mama na ngai. Mais en tout cas na circuler mbai na makasi. Akoko akize noko na ngate, akokanga donc soka kangi noko na ndogeza ko kangi mama na nga. Pas alobi Si déjà bakani ya mama na yo. Si déjà bokani. Oncle. Si do bokani. Oye ko sola bo planifier. Makam labino.
Peut-être histoire mobile na yo awa. Yoka nazo répondre prophète à tout ningai. Parce que yo lingite o yoka o yazolo. Yango tike ngana En tout libanda. cas laisse-moi tranquille na répondre yé. Aussi ça na yo na répondre yé. Mobali na yo ayebisa benga mama na yo na buto. Yebi mobali no atia yo makelele o benga mama comme maman prier beaucoup. Papa Ba ezaki combattre maman. ngana ezaki opesi mbwambo aboyi. Azolo banangana la mona oncle na yo abi eza une fois té. Il y a plusieurs fois. Mon oncle nanga ayebi parce que pourtant to balanaka après une année ya mariage na surtout yaka to kutana na mama nanga abengi saka oncle aboyaka koya basolani bapel vidéo ayebi kombone très bien ayebi ngasa to ya penda kin to benga yi ayati basolaka na ye na mbai nanga très bien. Omoni maman, non, laissez-moi parler. Est-ce qu'elle a aucun loba vraiment? Non, laisse-moi parler. Omoni, moi je m'en fous de tout le monde. Mais, biloko bozo sala, na famille wana, sache qu'il y a la vengeance de Dieu. Vous pensez que non, namboko yo basale ensemble bazate? Il y a des hommes de Dieu sur cette ville. Il y a des hommes de Dieu dans ce pays, la République démocratique du Congo. Mission nangeza ya kokangola batu. Mwana mwaso yo bosi bonyokole parce que nazomona eza na eloko bosi botie na libumu na ya yokaka na libumu lokola eloko ezotambola. Mwana mwasi na ye na kombo ya Naomi. Naomi Ikewela, nazomona Naomi Ikewela. Aza mwasi na ye. Mwana mwasi anauti na famille ya chef coutumier. Et puis nazomona mwana mwasi anaza mutu moko ya ba mystique ya kusakana te. Ye na mwasi na ye azwaka mali azote kika tout ça vous pas ezana lorsque oyaki pona kopesa mbongo alibala yo na mobali no mwasi na ayaka te ebi pourquoi mwasi na ayaka te Batindeka transporter. Bango mi bale oncle. Oyebi yango très bien. Oyebi yango malamu. Kolinga te ke no iso opesa rande kanda. Oyebi ke no to yela débat bo pesa mbongo yo yela te. Oyebi tala. Nanza oyebi ya kolinga te na koma isika ngoa. Ndo sa ngani. Ko kanisa te ke soki en fait azolo baboye no yoka te. Nga na sala binoni. Nga na sala onini. Bana nanga. Botikanga na katanga. En fait azolo ba no malembe. Botikanga na katanga pona nini? Nga na tika na katanga te? Oh. Nga na tika na katanga. Nga na yena mobile nanga na kini. Na berio. Oyaki? Nga na tiki mutu te. Baza opwa ya kopanza libala ya yo na mobali na yo. Ndenge azawana. Papa olobi mingi. Omoni nga nazobanga yo te. Olobi mingi. Na omoni soki kaka yo. Nga ndo zolinga omena senga. Tala. Hein? Soki eloko moko matinga yawa. Eloko emata kasi eloko wana emata. Nga na yebisi eloko wana emata. Yo fandaka kimia. Toi tu me vois que je suis quel genre de prophète? Fanda kimia. Hein? Yo somona nazana ba capacité ya ko neutraliser yo. Nani? Ozolanda nga. Nani? Spiritualité na yo eza muke makasi. Boko permettre nga na kende. Okokende ndenge nini? Okete ato yaki awa pona ka solution. Solution ndenge. Okokende te? Il faut na solution. Okokende te? Il faut na solution ali okokende te? Okokende te? Donc yo soki o memenga bisiko bando proposer nga to keta ali saliwa mama. Okokende te? Donc ngo déranger te seki makele ngo za te. Okokende te? Yoka, tika neti azolo bangana zokosa. Nazomona avant-hier ayebisa ki yoke no bokende sika mama moko aza na kikole. Voilà, ngana yebisa ki akola kisabino liwa ya mama na bino. Na bana na ngai ndina na complication mabota. Esika mema kombo na yo na ezesika ya mama wana. Kombo mama wana Sephora yenda apesaka ba katere ba kisi apesaka bato babiloko pona nini alingaki amema esika mama wana. Nasala bino nini? Yo penza oncle nanga. Yo nasala nini oncle hypocrite azawa na elo na ozwa koli na tinde nasala bino nini yebisa ngai siko soki obebisi libana na ngai pona yo ozwa nini loba nanga mekosimba yoka kanda na yeza na mwasi na yeza parce que bozongisa bango na kananga neti otekaka lopango pona zomona eza na lopango moko na ndili otekaka ba problème olobi oteka lopango po sombela mama na yo soki biloko na zomona wana eza na ntina na tanga yango te oyebisi bango bazonga nanu na kananga depuis bazonga na kananga bavandela yo batlobi bakomona soki yo kobota soki yo kosimba mwana vi na bango mobimba ndenge yaza wana
omoni soki bato baza na libanda mboka naza na bakamaradi na ngai bakipaka bafamille na bango ntina kini napesi bango raison nga nayoka souci nakoza na mbongo te mais soki namoki appel na ye to ya famille ya mama na nga na mitungisaka ata kodefa eza na bakamaradi na nga bakolegi toza na bango omona baosabote famille na bango bazosabote famille na kini nga nayoka souci mais napesi bango raison. Pourquoi basala kango? Ba famille africain, boza vraiment bantoki. Boza vraiment bantoki. Oncle donc yo malheur na ngai, yo zo trouver ngo normal, ozo sepela nango, nga nazo bota te, yo ndo mtoza cause ya kobota na ngai. So yo mtoki nanga na mokili oyo. Loba yo, des prophètes nga na vali boso na ye. Azale alokuta. Mama, omoni message na kopeso ezani. Lorsque mobali no abengaka mama na yo, apesi rapport ke nazo mona nda. Mama na yo babebanaka na ye baswana. Eloko aliboso asali ba complot. Babomi mama na bino abela te mama na bino alala alamuki ebembe moto abela te loko na moko ye aza na source ya liwa ya mama na bino batongela bino bilanga ya kindoki na kananga et puis soko tali na katikati ya makolo na ye wana eza na kindoki vimba wana lokola lingundu vimba na katikati ya makolo ne wana neti azo yebisanga ke ngana za faux prophète yo komona eloko wana ko pasuka pe ko kota mabele nazo yebisa yo semaine ko silate azo lobela yo semaine ko silate si je suis le prophète appelé par Dieu yo semaine nenge toza soki to komeli dimanche yo okoti morgete au moins que moi je ne suis pas le prophète toka te émission sili si semaine oyo ngana telemi yango yo lakisa moke makambo ya lingundu wana zwaka biloko ya bato atiaka bato na akotisa bato akoma bakombo ya bato eloko wana yango wana vimbi katikati ya makolo wana bakamera babenda yango yo okomona lokola moto nyonso ndaza ya kusakana na mon frère yo okobika lisusu te tu as eu la malchance de me rencontrer yo okobika lisusu te mpona nini libota na bino bazosunga bino comment tu peux détruire la famille okozala elongi lokola ya meme nzoka yondo za na source ya malheur ya libota eza mawa makasi pio ya lokola ba menace lokola ya kobangisanga moi Emmanuel yo bangisanga yo bangisanga biloko wana etondani kopasuka ata ndenge na zolo boko yoka moto na biloko wana botie ya lingundu ya kindoki hernie ya kindoki wana ezo zangisa ye kimia bongo hein bomi mama na ngai oncle ngai na olinga yo lisusu azokosa eza pasi makasi passe. Si tu ne confesses pas, yo kokota mabele. Elia boma bato bazika makota mabele. J'ai de la même grâce. Ya ko fungola mabele pona na fungoli mabele pona yo. Omoni kaka ndenge bakunzi mama na ye. Ebembe ya mama na ye même bakunzi ebembe na yo kozanga ta ndenge ya kosimba. Moi je le parle comme le roi de Dieu. Mona kasi na ngai. Ko parle comme le roi de Dieu. Mona kasi na ngai. Oyo papa lobi akoki lokuta te ese solo oyo lobi ba fortement o sali setsu wana ngam na suis bana wana ngam Wow. bato bamonaka ngai na tongo nazaka malamu na sia makolo. Mais c'est quel mal. Na boute komaka nde lingundu ona kotsaka bato nyonso eza kaka ya yokati bota mobimbe fana kata nzoto akala kasa bakona ngai tala babiloko mona moto azana poto azobunda mais ça fait mal. moto akota libala azobota te moto azomituna libala ezo c'est pourquoi so mona bato mususu bazanga maele soko yebisi mutu mama luka délivrance mama tobondela moto azana distraction azotali so ba réalité ngai na sambelaka catholique ngai epa na biso ndezo ki na église nini po église eza ya nzambe te koma ya bango tala ba réalité lokola ya mwana mwasi lokola ya mwana mwasi papa namona bika kaka obika lobi na dengo lobi déjà boy
ndinga pina lobi déjà pas mwana kasi na ngai boy na maloba oyo lobi c'est que ngai pina zokota kaka mabele. Celui qui confessera son péché. Nasa na posa ngai pina kota mabele te ezala ki pasi kokanga via batondo olingi me liwa ozobanga liwa azobanga bateki lopango awa totai tozonga katanga tomesanaki déjà awa na tomonaka na Kinshasa awa nde baninga misu baza komona soko biso bongo soki ateki lopango aza na poto akoki kosombela bino lopango lobi te ifo bobebisa vi na ye oyebi baavantage oyo ezalaka na poto soki moto aza na mwana sambela tani mwata moko ya mokeso zwi mwata mwa tibola nite mo mate ya mwa rapide soki nazo yebisa bi kobosa na kate biso bokoko bino bokoma ko négliger bokoko biso tozala bokoko na biso maketu nzamba azali fo bokoko mama tika ye est-ce que ondimi kotika mabe wana ondimi oncle ezosala pasi awa ezosala pasi journaliste telemisa ye tala biloko wana telemisa ye omona biloko talata tala nzoka oye vimba na bilamba kindoki vimba na bilamba kindoki ezosala pasi lokole kweya kindoki vimba na bilamba kindoki oya na ba grimace lokola obangisa ngai nzoki eza kindoki vimba kindoki wana vimba na bilamba na ye tala bato bazolanda bamona bilo nzoko wana eza nde kindoki eza hernie ya voie normale te lokola ya maladi te eza hernie ya kindoki eza hernie ya kindoki mama okokufa te mais il a accepté lelo eza jour na yo fukama na nguye esili ye aza na force asala biloko moko biloko nini okosala kindoki wana famille oyo lelo libération ekoti na famille oyo nyonso ya bakangaki ya mwana mwasi oyo efungwami pe puissance nyonso ya kindoki oyo ezotungisa vie na yo elibéré au nom de Jésus. Reçois le fait de la pasa kataraba super taliaka zone kelebo sataka la baba kelebo siaka kelebo site nukalabo sataka katarabobo site kede eloko ane kolimwa eza eloko akindoki bato ya kanga bango. Reçois au nom de Jésus. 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 Reçois au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kaka ndenge na zosambe. Déclarer eloko ane elimwa. Pe via bato kanga bango. Fungoli na libéré bango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Eloko ane elimwe automatiquement au nom de Jésus. Caméraman, elle montre ça. C'est disparaît. Wow. Limoué. Wow, quel miracle. C'est la libération. My God. C'est disparaît. Wow. Au nom de Jésus-Christ. Délivrance. Quel miracle, Jésus. Quel miracle. Quel miracle. Donc, limoué. Et limoué automatiquement. Gloire à Dieu. Quel miracle. La Bible dit, voici les miracles qui accompagnent. Quel miracle. Eloko vimba ki via bato ane fungwami kaka nenge eloko ane longwe okobota kaka nenge eloko ane longwe kime ko zonga kaka Allemagne kobenga ngai. Dieu a opéré le miracle. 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 Il servira l'Éternel, moi na mobali au gérant. Telema na kombo na Yesu. Wow. Azomie bate. Telema. Papa Boni. Telema. Wow. Telema. Bayo bazon di mate ke nzamba asala kamira. T'es tout ça n'est pas prophète. Vanda papa. Vanda. T'es tout ça pas prophète. Soyez à votre apaisement, l'homme de Dieu, la monita na biso. Parce que sa grâce est là, on est web sabato bazolanda yo. Oyo bazolanda biso. Le temps ya kozala na distraction ya koyoka ka biyoka yoka ezana bato bazoluka ba délivrance. Merci. Otika kolanda oyo bato bazoluka.
vous avez un problème benga, vous avez des difficultés. Pas l'andela yona délivrance. Tala mwana mobali oyo kanga libota. Nzambe apambola yo, ici quand vous avez uzulanda biso. Benga My God. Nzambe akosala bino bolamu. Amen. Merci pour la baignos balandaki. C'était votre humble serviteur, encore prophète Emmanuel. Partout dans le monde à tuer. Numéro ça c'est na bas de l'écran benga et partager s'abonner à la marambo somo pe akuka muisa miracle salemi qui c'est ma castel au soit prophète Emmanuel. Nzambe à prophète Emmanuel azala nzamba bikamwa. Ceux qui collent nous serons ensemble avec vous. Que Dieu vous bénisse. Makamba famille ngam na kufanda tu mtukufanda sana. Mais tokobando asko ko discuter na miso bato. Non, oncle. Est-ce que vous Tokyo sengo bolimbi site pesa biso atane jusqu'à quelques minutes. Pona nini? Non, ils en ont quoi makasta. Uzobanga nini kasi? Ngai na banga. Ngai na banga. Na banga yo nani? Uzoswana na yo. Mais ça prophète de l'église na ye. Depuis au banda ko sambela ko salela nzambe ata ko bikisa ata ko bengana ata mustike ya pamba ezate. Ozakaka na munene ya Bible na maboko ata biloko soki tolobi boye komi azo finga aza ezako finga te, je te parle la vérité. Musale nzambe Yesu alobi soki bomoni bilembo na bikamwa te bokondima te kenga na zana bomo. Libéré au nom de Jésus, reçois le feu de la Pasa kataraba soupe taliaka. Sunde kelebo sataka la baba. Kelebo siaka. Kelebo site. Nukalabo sataka. Katarabobo site kede. Eloko ane ko limwa eza eloko agindo kibato ya kanga bango